Ezali balandi ya émission na biso masolo ya kini kani toyebisa bino ke masolo ya kini okozwa yango wapi kaka na Congo mingi balobi ke Congo direct nde makambo balobi ke no Congo direct nde makambo parce que Congo direct nde epesaka bino ba information ya bien et vraiment na kobo awa toza ma en pleine répétition ya Ibrator hein, Ibrator oyo boyebi balobi contre maître awa nde vraiment toza na répétition na ye vraiment place ya rep na ye place arépétaka et place abetaka asalaka pikeno ba concert oyo ya ya JB Piana oyo ya koyemba donc Ibrator chante JB Piana parce que na mikolo babenga ye Ibrator Piana, Ibrator Piana, ça veut dire awa toza ba place vraiment oyo keno Ibrator Piana asalaka répétition na ye toye mpo tosolola na ye toyoka ye eh, nde ezalaka zala kaka vraiment opesa mbote mingi mingi na bato basalaka émission oyo masolo ya kini ezala na komona Margot Mbongo service Margot Mbongo service na kati ya Paris na kati ya France moto akangi Europe mobimba eza Margot Mbongo service pourquoi pas Eh, mon papa, cordon, le cordon, bah, le, le, chef, le coordonnateur, na biso Arnaud de Mvuma. Euh, Arnaud de Mvuma, bah, lui, que non, le réalisateur noble, pourquoi pas papa social. Eh, na moni bamoko, ye moko mabrada, Hervé Mabrada, na kati ya Paris, Hervé Mabrada, na kati ya Paris. Eh, balobi ke papa Théo Kikweti, le cordon, le charismatique. Lelo vraiment toza na mosala makasi vraiment eh, avec le capitaine et tous les caméramens na ville ya Kinshasa balobi ke non Genois eh, Genois Bikobi pourquoi pas naza vraiment naza nga moko te lelo vraiment nanga accompagné na ba petit na nga ba masa na nga balobi ke non Rex Lebo Derrick Rex Lebo Derrick Nzambe ya bana mibali et pourquoi pas mon petit oyo asimba makambo na nga nyonso tout balobi ke non soki oza star il faut zapela mon petit no moko boye oyo asimba makambo balobi ke non Jérémy Bokota, Jérémy Bokota aza assistant na nga oyo aza pembeni na nga na miti oyo pile petit na nga ya base pourquoi pas Derrick Rex Lebo Nzambe ya bana mibali nyonso tout parce que balobi ke pembe na ye okoluka ngo na kini te okoluka ngo fo na Europe balobi ke non le cameraman eh, topusana mwa moke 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 osula nga eh, répétition ya na Ibrato après cela tokosolola na Ibrato tokobeta masolo eh, ndenge ezalaka kaka parce que balobi ke non awa nde makambo na kati ya Congo direct DJ Yannick ya Mukoko toza na répétition ya Ibrator pourquoi pas Nadine Moulasi la lumière de belle et Tania donc Tania Djubek Tania Djubek Tania Djubek toza nde awa donc avec M de serviteur na bino Isaac MPKL mobali ya mbinga mobali ya pembe mikolo babengaka papa lopango donc mikolo babengaka papa lopango balobi ke no ngai nde moto nakangi makambo balobi talaka makambo ya boyo ozwa ngo wapi kaka kati ya Congo direct Congo direct nde makambo allez le cameraman toke Arnold Mvuma. Eh, quand toyebisaki bino vraiment ke na émission na biso masolo ya kin eh, balobi keno toyaki vraiment esika vraiment Ibrator Piana arepetaka eh, oyo biso toyebaki contre maître mais lelo oyo tokomoyoka ye na nkombo ya Ibrator Piana tozwa vraiment terre kosolola na ye vraiment kaka ndenge ezalaka bana poto vraiment na bokasi ya mobose mon chef balobi keno Arnaud de Mvuma eh, Arnaud de Mvuma yo na niveau ya Paris yo moko oyebi olobaki keno mosala il faut salema Awa vraiment toza na Ibrator Piana tokosolola ne makambo ebele vraiment telema eza première fois toyamba Ibrator Piana na émission na biso masolo ya kine tokosolola ne kaka ndenge ezala kaka eh, ndenge ezalaka vraiment tosolola solola nde makambo ebele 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 ndenge ezala kaka vraiment nakopesa ye micro vraiment aleka na kosolola na biso ndenge ezala kaka. Salut président. Oui, salut mon frère. Ouais, président Ibrator, nayebi ke non eza première fois toyamba yo na émission na biso masolo ya kine pourquoi pas na chaîne na biso Congo direct oyo ke non boss Arnaud Mvuma ana niveau Paris azo akolanda pe azolanda yo donc ça la bien on se présenter sous bana poto balika comprendre qui est Ibrator Piana ou qui est Ibrator contre maître. Ibrator Piana, Ibrator contre maître hein. Votre humble artiste musicien, artiste chanteur ya mboka na bino euh, tosalaka rumba mpona lokumu ya Congo RDC. Ouais, Ibrator lelo oyo je crois que non avant okoma président je crois que non oza pe na parcours na yo oyo osalaki avant lelo oyo bato ba découvrir que non président Ibrator Piana akomi pe président est-ce que okoki ko expliquer na bato que non parcours na yo ozalaki wapi outaki wapi et lelo oyo okoma président Ibrator? Nazalaki na light music oyo ya jeune frère na ngai après directement nakomi awa donc mais tobanda mpe kaka nde ezalaka ba église ba école mais comme profession nabandaki yango vraiment na light music oyo ezalaki ya, ya, ya mon jeune frère. Mon jeune frère wana ozoloba nga nayebi ke non obanda obenge président lelo okoma obenge des jeunes frères. Nabandaki ya président. Dans la photo je vois que a répondre ba question de bien alobi ke ya président donc ya obenge les jeunes frères mais nga na kamwe lelo nde nazoka azobenge les jeunes frères et je crois que président lelo oyo osali mouvement na yo eloko nini vraiment esalaki ke non lelo oyo les jeunes frères oyo ozobenga wana bokabwana? Non, ezalaki kokolisa mosala ekolaki tellement kokomela na boulot esengaka mpe armo boye tokoma des étoiles te quoi sinon te tosala galaxie. Mais lelo oyo nazoyoka yo ozoloba ke non kolongwa na yo na kati ya, ya light music Ozoloba keno yo moto olongwa te, mais bango nde balongwa na kati ya Light Music, yango basali Villa Nova. Est ce que vraiment oza sûr keno makambo ozoloba wana oza clair na yango vraiment, président? Mais ezolobama na neti, ezolobama partout ke non, yo olobi ke non, bango nde balongwaki. Light Music eza orchestre na biso. Tobanda orchestre na biso, orchestre na ngai, tosala yango na motema moko. Ezalaki ya biso, donc naoporta yango neti ya ngai. Donc ngai nakotaki yango te, biso moto forma yango. Naza na parmi bacofondateur nango. Biso moto tosala yango, donc tosali yango, torecrute bato, bato bakomokomisi yango orchestre. Ezalaki na komba Light Music et puis ere ekoki, soki batindiki motuka epeli, moto na moto akomi oluka adresse na ye. E lelo sikoyo moto na moto akomi koluka adresse na ye. Kolongwa na yo epai ya jeune frère na yo nde ozoloba, ex président na yo, tusi tokoloba bon, président na yo, président na yo, merci beaucoup. Donc ouais, c'est bon. Donc kolongwa pembeni na ye, lelo oyo osali carrière na yo, tozomona ke non, album quand même, c'est surtout nakoloba nga naza vraiment fanatique ya nzembo no moko boye, Kanyaka. Ata keno bajeton ezalaki mwa ebele ebele na kati, me tokolobela yango te. E lelo oyo olobi keno bato bapesa bino, bapesa bino 2 semaines ke bokokabwana, mais tomoni na bafrère mosusu bobima, bolongwaki, bokabwani, c'est-à-dire quoi? Nalobaki yango? Non, normalement ba bajeune, bapetit mpe balaki trop na projet. Et puis moto wana, bato mosusu bamemamaki kaka. Donc nayebelaki baa na kati, baa bacontre te, ngai nde nayaki contre yango. Moni nalobaki déjà, bon, nayebelaki mipepe emema bato ebele po heure wana mbongo eza te. Heure wana bato mosusu bacomprendre vision te ndenge na ndomono yango. Nalobaki dayaki tokolongwa, omona mpe nde na ntanga ya bakombo. Initiative lelo oyo ya koyemba, parce que namoni keno quand même na Wenge BCBG, vraiment bana na ye, vraiment ye moko président JB Piana, bazwa vraiment idée wana ya koyembela ye te. Mais soki tolandi na ndenge ya histoire bien, yo oza neti koko. Ouais, bon, en fait toyebaka no ozaka mwana, mais lelo okozwa initiative wana ya koyembela vraiment JB Piana, d'abord idée wana, parce que président na koto utati président na ye koto utaki, mais yo ozalaki mwana président wana ti? Te, mwana. Ah, président, mais on peut expliquer no biso, président. Non, non, il faut oyebaka kopese mot. Quand tu parles de mwana, ekomi mambo ya biologie, ekomi mambo na ndenge sikoyo ya ndule siko, président. Ndenge ndule, ngai na mambo wana te. Ndule eza parole, ezalaka langage universel. Eza clavier, eza synthé mpo na monde mobimba. Eza teke biso kote tobengango synthé te. Musique eza musique, baterme nango so babi chef d'orchestre, eza bongo ntina baorchestre poto. Koloba teke mwana président mpe na mambo ya musique elaka te. Mambo eza mambo administration nde commission. Président, musicalement parlant, nazalaki, nakobenga nini, babenga nini, nabanda travailler au sein du groupe, nazalaki travailleur au sein du groupe. Mwana makambo nini? Initiative sikoyo, en fait tokosote ta sous question wana. Initiative d'abord ya koyemba président JB Piana ou ya koimmortaliser d'abord, initiative wana d'abord, idée wana eutaki yo wapi? Non, eza baleader baza ebele quand même na Kini. Non, biso ntango tocréer banzembo, mpongo nazalaka motu na ndosala mpe bato banzembo, nando aide bato mpe mosusu na banzembo mingimingi. Baressource na biso bando ozala bavieux wana, osinspire lelo mwa lisapande, yoka histoire d'amour, oyibi mwa mélodie, ok boye, oyibi mwa mélodie. Siko yango wana eza ascenseur oyo tokozongisela bango bamerci, oyo tokozongisela bango bongo wana bakomisi biso vraiment bachanteur. Et puis na bakoyeba kolata, bakoyeba kozala nyonso wana, totriche, totriche mpa na bango. Donc toza na eloko moko mpo tozongisa bango neti dime quoi, aya kokumisaka bango. Namona yango mpe ve nanga Charles de Poule asalaka yango mpona ba King Kester, asalaki yango mambo ebele, bato ebele basala yango. Donc ngai nakosala mpe kapa moto moko na bando ovanda te na nzoyembayemba bato. Non, nalingaki napona moko nasalela yango mpo aillustre bato nyonso oyo ya bien basala misike ya Congo bien. Ok, merci vraiment. Balandi ya biso ya émission na biso Masolo ya Kini, awa toza na président Ibrato, tozoyoka keno tokobule mpe bato mosusu, mais toza na wana accroche bien mpia na makasi. Baprésident mosusu mpe bazali, baprésident baza tellement ebele. Koyemba te mpo bayemba fort makasi, nakoka te. So est ce que eloko ni vraiment keno président JB mpe anafanda vraiment na ndako, ere ayoki vraiment keno mwana oyo vraiment azo immortaliser ngai, azoyemba ngai, sentiment ya nzembo nini vraiment oyo keno président Ibrator ayembaki, vraiment oyo président JB mpe anafandi abi te, mwana oyo vraiment c'est bon? Masase bakotiaka vie mpena mata na podium, aya mpena nazala ta Ibrator, nayembela yo papa chéri, inani nanana. Guy Basket ayebi mamu na oloba. Barêve wana président Ibrator. Jabir Sa Majesté bayebi mamu na oloba. Guy Basket, Double Continent, Hélène HK, Silence d'Or, Eric Philo, Eric Philo, garçon mobali ya Paris, ayebi mamu na oloba. Esalaki ve plaisir amati na podium trois fois, ezala te du jamais vu obimisa papa chéri trois fois na podium. So, ba, donc, eh, ba, donc jour wana d'abord heure omoni ke papa chéri amati na podium vraiment eh, rêve na yo rêve na yo vraiment omoni ke rêve na yo réalisé mais quand même et yango nde ekomi soki teti teti lelo oyo. Oui, normalement, mais teti na nde mabe te. Musicalement nayebi ekomi mpe teti, okomi olobaka eno kuna bayembaka te, basekaka nde. Pena nakomi na dauphin quoi, na dauphin papa chéri. Vraiment merci vraiment balandi ya émission biso Masolo ya Kindi. Président alobi ke non, ye akomi ne dauphin ya papa chéri, parce que babengi na mitu, balobi ke non, désormais susu Ibrator contre maître te, mais ekomi Ibrator Piana. Donc président ye, je crois que no totemaka mwa lisolo wana te. Lelo toyoki ke non, ozokende Luanda côté jeune frère no akendaki, mais selo biso toza balandi jour wana nayaki répétition, bazo donc bozoloba ke non, il paraît bango bakendaki kosala théâtre, mais yo nde ozokende oyemba musique. Baninga bango te, nalobi nanga bango te, nalobi kaka biso mpe tokesa musique. Bango basalaki musique, biso mpe tokesa musique. Bango bayembaki barumba te, mais yo nde ozokende oyemba siko rumba. Vraiment bango bakende kosala bakatch. Te te, wana bato nga balangage na ngango wana te. Nga balangage nanga eza kaka nakeyemba fort na Luanda. So président, lelo oyo tozomona baninga bazoboma moto, bazosenga na bapardon, bazosenga. Est ce que eloko nini kozanga mpe ke yo mpe lelo? Eza bapetit frère bazosenga bavie bapardon. Baninga te, baninga no baswani mpenza te. Bato age age boye na babandi osenga pardon te. Mais est ce que président Ibrato mpe depuis déjà alongwe, est ce que déjà azwaka te ya koluka jeune frère na ye oyo kote ye azalaki, asolola ata na ye to abenga ata na telefone eseke no, ah namoni mpe bongo no mpe ya likolo wana, ça va, oyo ata encouragement? Banimero ebonga. Na kini vraiment. Bon, ngai na ngai nayebi daki côté wana, bango nde fo mosusu batala côté na ngai, mpo ngai natala bango déjà, nayebi mpe deya nde baraisonnaka, baraisonnaka bien, babetaka déjà bien, déjà bacoup de chapeau na bango, basalaka boulot bien, bazodemere mpe kosalaka bien. Donc bango nde siko fo batala mpe côté na biso. Biso toyebi déjà baflair déjà ebele, tozotala bagénérique, c'est bon. Okobenga mpe keno eseke jeune frère na ngai, est ce que okozwa ata ta mpe ya kotala yanga to ozwi ata okotiki ata cd no mpe ayoka kasi? Ah, mosala ebenda kaka, mosala nde ebenda bango, après babengi tobose nano. Ouais, merci beaucoup président. Zolobaki babose nano parce que mosala nde ekobenda bafanatike. Elelo oyo mosala yango ebendi nga, parce que nga vraiment soki bolandi sonnerie na nga na téléphone mpona esa président, eza vraiment kanyaka mpo nayokaka yango bien, nayoka maloba moko ya bien. Nadine Moulasi, la lumière de Bella, ma sœur, ma grande sœur privée, mosalaka nde ezoloba papa na nga César Loboko, balobi l'homme de Mosenge kala te, vraiment na Kine moto azokanga makambo. Olobaki mpe ke tokutana na Ibrato, tomeka mpe kotuna ye mwa histoire soki ye mpe alekaka na nzela wana. Est ce que okoyeba motu moko na nkombo ya César Loboko, ancien musicien ya Juna Janana? Oui, nayebi ve César Loboko, mbote place alive mwa bogar boye misu lokola niau bani. Ye moto alobi keno il faut kutana na petit wana, ameke mpe kosolola te. Alobi kutana na mwana ngai Ibrator wana, parce que ye moto alobi keno kutana na mwana ngai wana, ameke mpe kosolola, ameke mpe kobeta mwa lisolo na ngai, ekosala nga bien na ndenge moko boye. Otika mpe nimero na ngai telefone, tosolola sololaka na ye. Ve na ngai mpe na me ngai linga baterme ya bamwana te na miziki, waka petit na ngai to ressortissant ya groupe na ngai. Baterme wana ekozanga bien mwana na mwana papa biso na otie wapi. Mais ve na ngai César Loboko, clean clean, nabengaki l'autre fois, tozalaki na mochiki bara, ve na ngai mpena. Est-ce que mwa sentiment ntango mosusu ya mwa nzembo ozongisa ata vie, soki alandi vana palais, ayoka ataki basentiment banopesa ye wana? Ve na ngai, simbanga na loboko na kokwea, latanga na loketo, tobima na yo zele bolingo na molangi ya malasi o simbanga, ah, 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 ah. Simbanga na loboko na kokwea, latanga na loketo, tobima na yo se bolingo na molangi ya malasi o. So président, ah sikoyo nde olobi ke non, okoyemba mpe bamikolo so bazoya sikoyo bana poto to bana Kini ou bien bana monde entier basatande na président nini oyo okoki mpe koyembela ye? Papa chéri bin Adam, l'homme qui a mis l'eau dans Déjà oyembele te, président? Telefone yemba susu mpo fona tambola ti naokende Lwanda, fona tambola ma partout babrésil, so na vide makambo ya papa chéri nde tokokanisa bato mosusu batekaka de lièvre la fois te quand même. Bref, lelo oyo ozokende na kati ya Lwanda, président, kokende na yo Lwanda eza ka d'abord? Non, eza nano projet, non na banzi olobela yango te. Bino nde boyoki basoupçon, mais ngai linga olobela biloko eza concrétisé, mais baprojet ezali déjà ya oke Lwanda ezali. Mao Monzo Simo Teka la vaza awa na mboka oyo, tozosolola solola likoto Paulo sénateur. Paulo Todilu le sénateur, masolo ezali tosolola solo. Vraiment. Hervé Katangala ensemble W Kola Christian Kabongo. Vraiment merci beaucoup na kati ya Luanda, vraiment na staff na nga ya Luanda balobi que non, président vraiment Ibrato contre maître pourquoi pas Piana azoya kala te. Vraiment namoni ba moko donc Noëlla balobi que non, Noëlla oyo yanga Noëlla Nzita Nela, président Ibrato azoya, il faut ozala zala wana. Pourquoi pas Joyce Pemba asede asese ya quartier la te, mwasi ya Pembe, il faut ozala zala wana. Donc nazomona vraiment na Luanda boza tellement tellement ebele, président azoya donc kala te. Vraiment président Ibrato azomata Luanda wana, aya kosala makambo na ye, aya kosolola na bino, ayemba bakanyaka, pourquoi pas banzembo mpe ebele. Et président, nayebi te pourquoi, donc so olandi barythme na yo, osenti meke no trop de papa ya kala wana. D'abord inspiration wana euta d'abord oyo wapi? Non, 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 eloko ya sika na mokili ekozala te. Donc ressource faut osala, omoni moto atoka na source, azalaka kaka na richesse moko boye. Bato mosusu batoka pembeni pembeni, ekoleka nango ya lokola bapapi mbavu, ekoti esangi, ekoti, ekoleka. Mais biso ntango tozwa na source, topuise na source, eza na mwa originalité moko boye. Mais comme si côté vraiment générique, président, yo ozobeta na te, ozalaka trop rumba. Nazala na problème ya bamo nga nabangaka kotanga bamo générique, nayebaka te so bolobaka nini. Oyo tobenga seben, eza bino eloko loketo kobina makasi. Seben, kobina ya kobina, obika valse mpe eza danse, obika rumba mpe babina yango. Mais yango babina yango mpe omona otoka te quand même na générique. Bon, eza loko ozoyebisa Kasava tika makambo wana mpo abeta seben, mpo yango mte na temps to ozoyebisa Laki Do babeta générique ya reggae. Eza genre ya musique, donc ezaka bamusique, mais loko eza mboka na biso, bakenda na baseben, biso beta seben moko wana ya bebe, très bon générique. Mais sauf que mwana so abotami alelaka, donc ayembaka nano, mwana bima te. So monika mwana mwa bima anzobina, yeba ya monstre. Donc biso lokola toza na premier pas na biso, hein? Oui, eza naturel, la nature nous enseigne. So mwana bimi eza na, et puis eloko liboso mare azongiselaka ezalaka chant bébé. Yango moto yambelisaka ye, ekolisaka ye, ezalaka te mama tie mwana ale kidi kidi te. Ozo comprendre? C'est-à-dire wana ekomi ki monstre. Biso lokola towana na bapremier pas na biso, faut toprôner sur la chanson, mpo au départ naza nano chanteur, mais tosalaka mpe baanimation, mais tokokotaka na mrema te, oteki koto, oteki koto. Yango moni bato mosusu mpo bagénérique babina yango 10 ans te, ye tuwiri mambo nandimi te kokende ere mo boye, banzobina yango susu, basengi na bar babina yango, yaki okobeta na ndenge ya nostalgie. Mais nayebi ke eza éphémère tellement so na se base nango ekitisa nga, alors que CV nanga fo na Congo bayebanga mpena nono chanteur ya solo. Après tokotala makambo mosusu wana, tokosala yango kaka mpo bino mpe kosenga yango. Mais vision nango eza mingimingi navanda neti bave na biso Madilu, nga fo batanga yango balinie wana. Ça va, président, je crois que non, tout chuter vraiment dans l'émission parce qu'il faut aussi capita quand même ndenge bo bo répéter. Non. Maître Games. Président, wana yo mutu oyeba ti. Te, natunaka, eza yango kaka musique kaka moto aponi, eza créneau moto aponi. Bato mosusu baliaka macaroni, mosusu baliaka na bango ndunda. Ça va, président, donc je crois que non, tout chuter vraiment na suka émission na biso parce qu'il faut totika président toyeko jouer na lien répétition, il faut soit tana ya répétition. Et président, je crois que question ya suka yango yo DJ Yannick Mukoko na niveau ya Paris. Aïssa ngaki na tuna yo. Filo mobali bilambe bele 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 bera de presse de Zamunda. Pas moke Tour Eiffel et puis mutu na ngai autoroute. Président, nayebi ke ozoma banga no na suka. Nayebi ozoloba ke no, président. Bilele. DJ Yannick alobi ke DJ Yannick Mukoko na Paris alobi ke no, ozoloba terme moko boye mikolo, balobi ke no baza sali te. Nayebi te banani wana baza. Basoin, basoin. Yebi ke basoin. Basoin. Banani wana, président? Mais kata expliquer biso na émission na biso, président. Eza bato bazoya kotyaka biso bakale na molili na bandenge mabe, nsima na bifundela mwanza, basoin te na esprit. Yango tobi boasoin, boasoin te. Ouais, Paulo Todilu, Eric Philo Mobali, HPK Silence d'Or, baza ebele, Guy Basket, Diezola, Diezola London City, tobosani te. Baza ebele bato balingaka ngai, Christelle ya Babote Suprême, Igo Kolo, Lambo Kolo, Patrick Izai Kalashi, Serge Mozuti. Ça, président, vraiment merci beaucoup vraiment na accueil na yo esali biso quand même bien. Et vraiment bana poto, bana monde entier, Ibrato Piana yeyo, vraiment bozwa ta parce que alobi ke no, bozwa ta ya koya na bandako na bino te, mais banzembo ne fe kota mpo bino bobenda boya pembeni na ye po esala mpe bien. Boyoki acrache motu te, alobeli motu te, mais alobi kasi musique na ye. Et alobi susu ke no baza soin te. Bon, nayebi te soki banani baza soin te. Bon, toyebi te. Vraiment tokomi na suka ya émission na biso, na kopesa bambote mingimingi na baoyo vraiment balanda nga, baoyo mpe basoutenaka ngai. Namoni bamoko balobi ke no Marco Mbongo Service, Marco Mbongo Service, yo nde makambo. Balobi ke pourquoi pas Arnaud Mvuma, mon papa Arnaud Mvuma na kati ya Paris, et Hervé Mabrada, le mannequin du Paris. So oza vrai musicien na kati ya Paris, il faut sala clip na Hervé Mabrada. Clément Niembwe. Clément Niembwe. Ouais, balobi Clément Niembwe na part vraiment ya président Ibrato et namoni Kaska Sereka aza wana ye abebisa rep mwenda ye boye rep ebebi Kaska Sereka. Eh, balobi ke non, donc Kaska Sereka aza mwana kati ya répétition, ye akobeba, akobebisa répétition kana ezala kaka. Et pourquoi pas vraiment na Mokordo le charismatique Deo Kikwedi, eh, Sandrine, eh, ma conseil Sandrine, vraiment bambote esika bozali, les capitaines et tous les caméramens na ville ya Kinshasa Genois, vraiment les capitaines et tous les cam les cam tous les caméramens na ville ya Kinshasa. Et pourquoi pas ma sœur Nadine Moulas na kati ya Bella, eh, la lumière de Bella, pourquoi pas Tania, Tania, Tania Jubek na kati ya Dubaï, na peso bambote ebele. Et namoni mbala moko Dorcas, eh, Luemba la pomme verte, Dorcas Luemba la pomme verte, bambote na yo. Yannick Mukoko père double, mon ami de tous les temps, mon pote Yannick Kopera, eh, Yannick Kopera motema Marzi, eh, Yannick Kopera motema Marzi, mama Titi Catherine, eh, mama Pati Makalamba, et pourquoi pas mama Monica Baende. Eh, vraiment awa tokomi vraiment na suka émission na biso na bobenga kaka na numéro wana, parce que non oyo représentant na bino émission na bino masolo ya Kine ndenge ezalaka kaka. Vraiment napesi bino tout bambote oyo nyonso tu bolukaka nga, mon papa GG Kalonda, GG Kalonda, napesi oyo bambote. Et pourquoi pas César Loboko, l'homme de Mosenge, mon papa, tozozela toujours makambo yango, motema mama Judith Masasu, bambote na yo ebele. Gabi Isanafu, Gabi Isanafu, bambote na yo ebele. Et pourquoi pas, eh, pourquoi pas balobi ke non, yo nde makambo, yo nde makambo, vraiment napesi yo bambote ebele. Tokutani vraiment prochain numéro, toloba kaka non kuna na kuna eza kokokana te. Allez, ciao. Arnold Mvuma.